les catés. Mais on a un azala na ngoti. Eh, nous sommes. Maman nangaye. Bosco. Numéro on azala kanayo. Maman nangaye. Quand moko on azala nango on numéro na ye. Elle est que soutendeni. Nzambe nangaye. Est-ce que numéro on a bête vous plaît bien? Non, comprends. Papa comment qui est là? Yango. Numéro na yango. Maman, Bosco elle est katengeni. Comment on va l'entendre? Moi je sais nga bafanti na mambo na nga tenza bindongo nga ngebeli nzambe na nga sani. Les kate nzambe. Eh. Sikonde na bwino lobani na mwepe ya mati nzambe na lobani. Do lobani. Sikono sande ni numéro les kate. Na monele wapi? Kono keluke wapi? Eh. Nzambe na ngai lela mbongo na ngai. Kena ngo bana kende kozwa mbongo. Des jours yango ya matia otu na ngai ye. Siko na oloba neti nini na minute o nzambe na ngai. Na oloba nini? Mbongo ngo kende ko bimisa ngo wapi? Keka no ngamo na ko na ngai pe ya matia ko na clear. Chef, Yoloba Izalaki maman. Yoloba Izalaki, l'absence na yo, Ozalaki te. Le tikalaki awa, to bandaki, to comprendre le pété. Ozalaki surpris en mona. Ba policier, awa sika. Ba policier na ndaku nanga. Et comme si bisou na Namituni, comment est-ce que les policiers bakoki koya awa bazana besoin ya maman bazoluka maman tellement que zala quitté to kokaki ko accepter bango te bakota la bango kaka parti ya porte on est qui menace biso na bango bakota bakota comment mutu bozoluka azate maman azate biso neli tutoza awa na yo kuvanda na tali na bité ekuza la lokola maman bazui ba soupçon ba yoki ba rimer moko ba sangwiki yango moni ba yaki pona kangala munoko na yo solo ba pe ba yoka ba soki ba yoki c'est que ça bino na zo mona bino ko bosa kana donc au moni bino onyo so estalama eza bino merci chef oui bino to stala musala o non maman bato wana tongo baye biso to permettre bango te bakota na kati ya ndako tellement to permettre bango te balobi bazonga boy samedi oyo emela alo beza vrai maman azo continuer ko lo baba biba bazonga boy samedi bazonga pa na yo to e pa na nga e ba yebi awa ndenge ni merci chef Bonjour Julie, où tu es? Désolé là, beau. On a venu les câbles qu'on a commandé. Ah, non, les commandes, on a vendu les sacs. Yo bien. Julie, non bien. Yo, nous sommes là, yo, lève-toi, nous, t'es chaud en gros. Nous sommes là, caractère là. Et ça n'est. Ayoka. Ngapende na boy. Na lukai. So lukai? Na
nazoluka ye nde na mbona oyeba te soki nasala nini numero moko kaka ya kela nazala nango yango eza telefone yango nabengelaka ye r nyonso banda akendaki oyo akebimisa mbongo mese sava akende nga naoza 2 jours yango namonaka na ngai yesu te naobenga numero na ye eleka te don nayebi te na minute nde na bosi nakosala ndenge émission nasala nini Judith omoni bino mpo boyokela bato te ngai banda le premier jour nayebisa yano mati nga bimona mobali oyo awiti poto te mpo motu awitaka poto asalaka bongo te nazwa kutu na telefone nakanga ye na mayele natindela ve maïs mobali ya mama Vero na Lyon natinde na bitala mobali oyo po azotuta tolo boyeboye ayebisanga bi elongi oyo natikala komona ngo awa na Lyon te na France te kombo wana pe ya Keli aso Keli adangani atikala komona na poto awa te siko yo mobali yango swaki wapi neti mutabi forme neti mutabi na ngomba ya Kilimanjaro supe wapi mais habité Judith donc mobali yango pe nanu azananu demi mètre et pas na yo siko yo lobi 2 jours azomona na te siko ezane eza makambo oyo biso moko to mituni ba question bayebi awa ndenge nini et nani apesi bango message l'insistance wana bazo insiste falaki yo moko za mama omona ndenge bazo menace ba porte bango bakota kaka bakokota te jamais. Donc maman onako zonga oyekuta likambo abisu na bango onako zala ya yinda mabele ba police wana nazo comprendre binoté hein nazo comprendre binoté mutu oyo akokaka akende kokaka oyo ikasa fa siko nani eza merveille eza nani o bien bino basi na noko kenda kolinga mère chef maman na lobi pardon ceux qui te l'ont bien est-ce que vous se rappelez les jours wana où tu vendaka kuna na kacha palais wana action to sala ko dike moi mbala na kimaka je dis que la minute aza maboko à pasteur. Ah bon? Oui, aza maboko à pasteur. Donc ça totalement bien et ça H. Donc c'est que Zaka qui pas pasteur wana osaka nanga hein? Mais abo. Eh pasteur wa ko ebanga. Donc faut se préparer. Vous avez vu qu'il y a tout ça déjà na bitumba to comme il a problème au sérieux. Vous avez vu? Oui, bien. Et ça m'a dit ce soda ko. Donc le quoi soda ko ti awa c'est le problème. Pas tout le monde. Après na au reçoit. Donc awe komi pour nous faire session. Place moi la qui sera kuna va ke pa ba ngo nga ke na zo ya mati bongo to koma na place yango to tourner so ka koza wana et ça obligé faut que lukae pour ne vous vendre qui en a ndoka ishiriki pesa ngai na bite ke so ba mbongo ngo na ko senga yo mta simbisa ki ube na ozwa kala ba mbongo na yo mo ndo sala ba economie ezali ka mbongo na ngai ke na mbia bandoza la na ka chéri pesa bu ebi ke na obimisa mbongo na ye na ozongisa mbongo na nga donc na ebi te na mito so na osani Judith ça va yo moko yebi ndebo kutela na ke pour la manière que biso na bi ngana mona mbali oyo witi poto te façon ya mobali wana ni ndo mona eteti wana komi ata 1 mètre te aza façon ba mibali oyo ni na mona ka o ba escroka ba ba moto jidi yo peso talo sa mwasi kitoko eteti ya mutu wana wa donc façon na ene timutawite na ngoma Kilimanjaro aye donc fait maïs na Lyon ayebisanga ya solo mama Vero ayebisanga lobi ayoka mwana mobali wana wita poto te mais bozala na ekenge tala lelo zoyebisanga ike mobali yango 2 jours yango azomona te nayebi te yo moko kende tuna shebango po mona pe boyela sukuna tabemaki o shebango eza pa na bango te po so ezaki shebango anga fa ntso ata na flat anga fa ntso ata na shebango mais ayaka yo kovanda pa na yo pa na nga donc c'est que c'est escroc mais pour na décourager te oza mwasi salaka effort zwa yaya na ono todo zwa ya matibo ke no lukae banini zwa matibo ke no lukae ndenge nzamba osala so nzamba permettre bomona ele sava
tamula tango pito atala ba marque po ba kambo koma marque ndenge na ndenge pesi pe ba communiquer na la police problème exact ah courage ngapa nafanya na zwa moko na ngaba nini na kufunda ngate pa yana yo te yo mtu bana yo mo sapa va. Ah, skundeni. Kimeza. Ah. Ah, subumu osika bwendeni. Namuno zoseka. Etu uzane semwa moko bule message ngwezani. Na comprendre ta. Tala, omoni koseka musuba tu basekaka. Ukosate so omoni mutu azoseka. Azani semwa moko. Koseka musu mbatu baseka kezaka donc ba problème. Oye biter maman balobaka koseka mutu ko ina velo. Oui, na bi. Donc mutu ko ya yoki passe ma oseka. Donc koseka na oseka, iza koseka ya ba problème. Oye kende toza butu na problème. Quel problème? Donc secret nanga et bani. Eh? Even then, nakenda quelque part côté nakenda tuana nzoka nde place nazalaki esenga ekaka oyebika nde biloko yango wana o besoin esenga ekaka esalema bongo donc na minute wana nzoka nde esika tozalaki mutu azalaki mwana moko boye mwana wana aza ndoki mwana nefa aza ndoki mwana moko azalaki wana oui mwana wana monaki nyonso h amoni tout abimi alobi koloba natindi mpe dunga landa ye dunga perdre ye pasteur wana récupéré nde toloba boise pa pasteur wana nayebi te tokosala nde nini po to récupéré pa pasteur ou bien non nde naza boye me kana kopesa ngai de tokosala nini mwana moko mwasi azoya kuna alati pantalon na chemise moko nzela mwana pasteur wana donc luka mwa récupérer ye sala tout pour récupérer côté na oui namoni sikoyo tokomi na danger c'est qu'il faut toluka tosangela pasteur wana to multiplier ba force moko boye ya ndenge molimo po to combattre pasteur wana soki te mais toana problème eza ndenge ozoloba wana donc ndenge eza boye il faut tosala tout possible tosangela bango na ndenge nyonso tout otokoki to récupérer mwana wana avant que secret wana ebima kutu ndenge naza boye donc na sepeli eza lokola kaka batindaki oke oya po na bana oluka kutuna benga numéro na moni eleka te mais na moni okomi donc pour tout ça là c'est le moment il y a aussi sa situation oui puis que soki déjà baken l'état tous un problème c'est et puis on comprendre moi na anate na pesa bango tout mais na ebité ndenge nini ba récupérer ki e mwana wana akoki ozwa mwana anate po ya naye mettre ozwa bango nga naza de yawe balonga nzambe te balonga biso te tokozwa ye mais c'est pour ça que tozwi ete toza na danger to tozwi ete toza na danger ozwi bango bien eza déjà problème donc nayebi kutu te na minute oyo soki déjà asial
yebisi makambo ngo bien bakena l'état na éviter. Donc il faut tout ça lango. Ça va. Ngai pe bon, na comme na déjà kokende. Tebi ka ndenge to ko sala ngo to bingana. Mais on t'a fait? On t'a la tende ni. Parce que tu la balade. Ah, boni boye ko. Ana moni mwana ana bonga na zali bonga. Na moni mwana ana soya, tout juste awa. Place wana. Ba porte ça, à côté wana. C'est comme ça mwana mwana on va vacances. Faut que mwana a récupérer hier. Quel autre là? Fait que moi nana vraiment les lots. Oui, c'est ça. Et ça pour moi, berger Joël. Et ça pour moi, bon. Alors, au moni, on a bien silio, où est très capital. Et ça qui est là, des bisayo, lobby, il faut tout coûter à l'église. Alors, il faut au bien à basseur, intercesseur, basal à l'église, bien ancien, bisognos tous en la carte église parce que Zambé, Moussala naye ou ngana pona, na évité de prévenir ou comment kolexangai. Donc, azola ki sangai na défendre yé na makambu na yé. Donc, foyer na ngai e komi kubeba. Donc, maman wana azo bundisa ngai kaka ya makasi. A longo na église a kotiti na kata foyer na ngai. C'est pour cela na bengi yo to solola lobby to kende prière, tout na prière ya komba. Donc, toko sambela makasi. Ce qui est ça que on sambe on a sambela ka ke yinda benga ngai akolongisa ngai. Tellement yé a longa satana na ngomba Golgotha. Nandimita okusanga soni. Parce que au moment que vraiment pour na pas ya papa diacre. Il faut dire que sonner le besani que akumata ngomba tina y pas bon de la pour na foyer na ye. Et dans ce sounan de vraiment que c'est moi si et sœur Rachel Mutua et américain peut vraiment ko peut si je ne sambe la pour na balane ke liboso. Et pour na peur na ko benga ba sœur tout et ba kozala wana vraiment pour na tout ça mais pour la peur parce que maman na c'était fait. Makambo donc à tout ce que va te faire belle vraiment pour asuka donc mon papa ancien à comprendre que il y a un salva pas dans la famille naie en matinga mais il faudrait que bien ngai bon tellement bengi au pesa problème té benga ba sœur oh il y a intercession tout coutana et tout lobby parce que le lobby na erni parce que pour tu est mot fixe pour tu baner de rosal tout coutana vers 12h parce que Funa Kizung Samana ya grande sœur Blingsing. Funa Kizung Gisaye. Elle est jolie. Donc anda kunde toza menacé boye moye avant da pena a ezaki mais ayaki congé. Mais parce que Monique 12 autres c'est par exemple sur 6 12. Tous étaient des gens de 12 ans te font parce que Bible ezolo baba Jacques exprime ce sens que jeûne et prière. Au jeûner au sambé na zambe penza ma salo quelque chose ndé makambo parce que gêné vraiment et puis tout qu'on a 6h de 01 à 12h et toi plutôt si prière et tout moi j'aime ce aller après parce qu'on a pas quand on a prière. Merci beaucoup en tout cas et on a linga rokaramana yo mingi parce que au bâtisse la nga moi ba implicite en tout cas musala nzambe singa kafo ko sala ngo bongo Judith on a dit makasi bo ke wa pileki na moi bo Judith Yamati. Parce qu'on en vend des ndeni ata yomo. Nous vend des ndeni na maman on a zana mwebela mbongo na kila yazana aoyati. Parce qu'on en sait ndeni. Fallait que côté la tana tuna pour ba camarade na ina Judith. Les qui n'ont pas pu apprécier. So nkela yete de ngozwi taille ko bimano ma kitoko boye pour yo tambre que ça pour la koluka nkela. Mais nkela n'a pas sa famille. Eh?
bana mukuse wana uta poto ya to kangai est-ce que famille ba yebi ce que le so que famille ça mabe et Judith nous avons kufa pa mukuse ngwe olinga makasi hein ah ya mati ndeza bwena obenga raye nifenga na ele kate aoyate ce qu'on on sent ndeni na vanda ka bongo fais pardon ya mati moi si tu es d'accord attends mbala défi mbo azabi mwana poto tamso yake ko zo pete poto baza mambo tele yo ko biloko na ngezo ya fa mutete mbona c'est là que na maîtrise balek ne zo yore ba na maîtrise té mbindo makamba ba 5000 mobimba ngakudona mona tango té mek na jidi faza na maîtrise mkono linga pe mbongo makasi boete na mo ko fana té auto ba lokata mutalamba me yiwe mtema kaka kwa nkela yo mukuse ngona lise jidi tininyo mutaza so ukusukela ngata ate Isso é. Eu nunca me lembro bem da noite que eu me queria fazer. Allô, prophète Djedje Kalum. Ah, prophète Djedje Kalum. Papa, ma service a un petit yo, hein? Nanga no paiement na kimia de non la na kimia de, hein? Yebsanga nino na rosala, hein? Nino na rosala pour m'appeler vu na ngeva na kimia. Ah! Oui, nga okamangai na repenti. Lembi ba dérangement na la tebe somni. Makene la bana ela nanga putu nyonso. Otsavi na biso na danger, okaba biso pona nini? Pastor, pardon Pastor Djedje. Na ebige yo oza prophète oyo mokili eta la mokili landaka. Papa na Giovanni, papa na Cynthia. Ah! Sika osanga boy pastor. Oza maboneli. Écoutez, non, mais non, mais sous écoutez, ah, on est dans un massa, ça, là, oh, maintenant. Parce que pour tout le monde, et pour nous, c'est des hommes fidèles. Parce que nous avons dit que tout le monde fait ça, nous sommes peut-être provision. Nous sommes fidèles. Oh, nous sommes sans un mais le là, c'est le thé. Shalom. Bosikizela pour un dérangement, na permettre na décider au thème ça là, c'est pas bon. Mais bosikizela na curiosité. Non, pas de problème. Si, mais il faut pas vous permettre. C'est le roi bon négligé. Bon même famille, ba boaginga. Ne la bo. Mais ba lia mango nga la passe avec. Na ba koplo nga ba non sala. Ba lia mango nga. Hein? Na tansi ba kasina ngai. Na pokoli maman na pokoli papa. Mais tant ba problème est ba négligé nga. Ça, on a un souci. Non la tête, pas na bolé na mato na ngata unyoso. Kwa nyote kabiso. Tato te kabiso wa boma biso. On va dans qui met des maquinaires et puis on a encore tout naïo. C'est comme on a des fois ça. Nous on a soutien des familles bengalinga. Hein? Non là la mukebwe pas na tête pas bimelinga. C'est les abilo mon client ça le mieux des oreilles au tumbanga pilé pas ma. Bomi c'est belé. Bomi bala ba te belé. Bon frère. Naza vendeur des enfants. Vendeur des enfants? Oui, évidemment, vendeur des enfants. La tekabana. La tekabana fort na bandi kofwana dès mon enfance. Na bandi kofwana. C'est ce qui a fait le matin. Il y a là qui te porte en arrière. Ce sont nous la noblier. Qui ne sont autres que le accepte de nous abouer. Oui. Que bana oteka babuma baba ufa. Oyo eza likambo ya kosolola balabala de. Donc, Ndengo Zaboué, on a déjà au Kangolami déjà. Au Kangolami tellement occupé dans la salle en Zambie. Non, sois calme mon frère, sois calme. Oh lobby Zambé na likolo azakolo kayo. Tellement yo moko ofongoli motema na yo ya ko dévoiler makambo oyo salaka. Zambé pe atongoli maboko pona koyamba. De confiance. Ingénieur 15, n'est pas la peine. Moto sala makambo bineto. Comment il s'appelle? Ingénieur 15.
Pire, mais la tête à mon agresseur. Mon frère, sois calme, Zambé Azalanayo. Alors, tout coûte en église. OPC adresse, comme les adresses, OPC où il y a une église, tout coûte en église. Alors, ceux qui famille et boîte ici, Nzambe a boîte qui s'akabatute. Abandonne kabatute. To sali ma bendengini, ceux qui ont dit que zongela yé pas pour yamba. Tellement yomoko on dit que si kamabe, Nzambe. Non, papa malamu ezaka kanzambe. Papa abotio aza papa malamu. Ngambongo nanga. Petit sœur langa Rachel Mutombo. Grand sœur nanga ya Peggy. Vous comprenez? Na ba grand sœur nanga mzuba ya matete ba lemba self philo sœur rato. Mon frère, yo kanami. Mon frère c'est simple. Tout comme la mission il est tiré l'église. Pour ça les prières parce que ba kabo to ko négligent moté. Tout les là ya qui. Et comment Rachel Moutoua, la famille qui tourne qui a pour la toque de musique que biso peut toujours que l'église na prière ya pourquoi tout ça pour parler biso tout pour prière ba moi tout ça le sang bébé petit moi ça premier na kaka mbongo pour la na famille bongo au nom de Jésus-Christ. Kombo na Yesu ndimo nyonso ya mabe oza na kati ya mwana ngai na telemeli yango au nom puissant de Jésus. Kombo na Yesu Judith, mimi nazana omuna nande tension ondini nazwa AVC mpanzi moko suko payoka uyi moka mibengaka pa mungala leo ki mungala ngekewa obi makambo nde ekomi bwino kumovanda Doris Mbewa mama mwasi wana
mambo ya ebisanga juste na monongo de ekumukokisama ya Mati yo muninga vanda iti mona raisonner tangu kara isa omona na te ba yo kapa omona na te ngamo pe na vanda ki Nathalie na omona clair te mais nazanga ekande ko bimisa pona yebisao Judith ndena zawa Nemba tini na fongola mabele pona kota pe avenue to modèle avenue ndeza na bandolo bana nini na robetela nani biso bayebi ke biso to abata minene na avenue e koma ba yo yoka o ba makambo nde ba nebi te ngakuna ozana nga su ate okende ya Mati plus nyoto esenga na kina ki Judith to okende wa to anisika ya Mati ngana okela te ngana okende ko vande pa Doris Mbewa motema papa Rais Mbaka na okeva na ngakuna bana mndako na mwa kitoko bakana mwana moko bebe na mwa kitoko apembe na ova na nga lezi Siko soyo kepa mama Doris bomo ngai Judith leki nanga eloko bangi zate moni ndako eza ya biso eza ya mbali nanga so mwana na ziba zemina eteli ya keina eti de biso ko so ziba zemina ya biso pe tokeni to kepa ete Judith oyo to pesa ne satana nzela otoni to banga bana to ndoka ya na ewana tikaliwa mwewa Allo nga Mati problem wapi bakani pa mungalati bakani pa yoka ana susi tu ezana bongolo Kenya na kwea ase sumini yango ya Mati biso na telefone ba betelo ndeni muntu na kende ka busko bwino sa sundeni mambo muzubakisa makazi ino kufa otoni Bonjour. Bonjour, maman. Bon, bien. Papi yoka. Ba yoka zate. Azate. Yo nani? Nga leki ya mosi. Ah bon? Wana nani Yana nga za kazi. Nakoswana nani Mama, problem. Natuni nakoswana nani. Ya Mati. Ya Mati. Jigete. Ya kana mama za otala na nteso inde. Bonjour. Oui, bonjour. Naza posa yoka. Azafi. Problème mama. Ndaka batu kutinga mokolo ndako na za kufungola mama rideau. Ndaka nani? Quel genre mama o? Ndaka nani? Ndako na ngati ndako nani? Ambo. Judith. Azana. Ngapi na comprendre na Monica ndia kote banzo tala na inte so azana. Okay, wewe Raisa na Ashili. Baza. Raisa na Ashili. Ono bazeka ana invité mama uzana nous se présenter bien. Nga mama na ba. Ni mama na bango. Et puis bobo ya mbaba tutin. Bomoni mupo ya mbala liboso ya pa na bino. Atakita kufanda te. Boso alanga ko telema. Mama, bota mpa yomba yamba ki modelo oyo yeli penza ya kufungola ndaku ya na bitumba.
naye buda mutobundele azate nakobi miso akalelo eh bono ba male ndikende buza nguyamba ba mama tango moni pone bisanga te tango bomoni mutu mupaya aye mbala liboso pa na bimba sani mama oba isoko zela ngasoki so disant maman ba ashiki ba mengele ba ashiki ba kufa lobana suko maman ba ashiki msusa usuko bima lisusu dabimi na tombo Judith wape no kama ya mati omwete ndina ve no lobelote yoko na bien omoni ngungi wa mayele ata makela nto ya babati kuna ibiso bien ngai nde mama leki iba ashli kama mama leki quand c'est na kufa et c'est que faina voyage omoni mtotika na bana dipesa za kimike ndina zwaki yoka atika na bana mena kena mon ke funa zonga parce que la tika bana na baza bana nga faut état de santé na bango et puis le pango za le pango ya grande scène ukamo bana baza na ouais bana Judith on kufa funa kina tiki bana funa zonga na tera sima na uta bana mama bono banani bo se présenter non non il va payer bien pété mama omoni responsable botikela lo pan ngandi mwasi ah bon na minute pe responsable yango azawati ana souciati donc photo koma kuna photo confirmer mambo nyonso yo lobia batangiye ah bon toke na mona Judith tema to ye mati ino bokenda nana oya na ngana siso tebilo na moto Kana kwa kini na da Costa 10 ans semaine na Vero comme maman na biso na tumba bazai bila na bwa ki beveline banani ba ibele donc c'est pas qui non on a pas zali nga za minga ko batela ko simisa mikuta sa malamu mingi na tango na lopesa merci na ensemble apesi pe la bon moi pe alinga ki film eza ebandeli kino suka apambola ba artiste nyonso tout pe nazali ko boira libanga na kopesa merci pe ko tona nzambe na mwana na ngai yake na France aza na hôpital menza pesa bikisie la pesi Rosine Dayama moi ça pasteur moi ça mwindu pesi merci nzamba batela wala bana la ba Roselle to kokuta na kaka nazala minga ko batela suki ka bomo sasa kibuta yalo sasa kidalo baki musala nde musala na 123 nde makambu awa tozo benga wapi basongi bango Feda Costa talaka biloko ba petino ya mwana bisom 23 nde makambu Feda Costa fait maïs fait tison fait sable na Lyon ma Vero en tout cas film na bino ya ngwana ya bana kauka donc bana kauka nyonso baza na poto biloko na bino ya ngwana bisom 23 le 29 talaka petino yo ka biloko ba sala ya ngwana nde bolanda bisom 23 betika film kitoko omona bana kauka na psom 23 085 340 Psom 23 toujours un lot